Nazo pesa bino date oyo Carine Mokonzi aza kobala la baronne. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Bien sur Carine Mokonzi ye abombi date na ye ya libala po bana membre ba mama autorite balobi aloba te ezala kaka surprise. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Mais nga nazui invitation te, ngai nasololi na mutu te mais nazo pesa bino date exacte oyo Carine Mokonzi akobala. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Mutu moko pe te ayebisi nga, mutu moko pe te alobeli nga, mais nga nde mutu naza kolobela bino date Carine Mokonzi aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Carine Mokonzi aza kobala ndenge bino nionso boyebi. Carine Mokonzi baza kotongisa ba uniforme ndenge ye moko alobaki, ba uniforme oyo batu bakolata, ba filles d'honneur bakolata, bana membre bakolata, ba mama autorite bakolala bakolata. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Carine Mokonzi baza kotonga ba uniforme oyo famille na ye ekolata mais famille na ye oyo internet bana membre. Ba mama autorite bango bakozanga te. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Baza na première place. Ndenge ezali boye, kuna eza ya kosakana te. Mariage ekozala somo. Non, première place ezali famille biologique ya Carine Mokonzi, mama na ye na ba ndeko na ye. Deuxième place nde ezali famille na ye oyo internet oyo ebengami bana membre ba mama autorite. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, Muana na mama Charlotte aza kobala. Mais bino awa bozo tala Carine Mokonzi na video azo sala menage azo bongisa ndaku na ye mais yango wana kaka te botalaka ye awa nde nga nazo yebisa bino date ya libala ya mariage na ye mokolo ekozala na bandeli lisusu mutu moko te ayebisi nga yango mutu moko te alobeli nga yango mais ngai moko nayebi yango naye nakabola ngo na bino. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Nayebeli yango ndenge nini? Mais nga moko po nga pe naza na cerveau na nga, nazali papa robot, nazali na memoire oyo pe eyebaka makambu ata ebombama, oyo e detectaka makambu ata ebombama meme na kati ya motema ya Carine Mokonzi, meme na cerveau ya motema ya Carine Mokonzi, meme na kati ya mitema ya bana membre nayebaka makambu. Alleluia, alleluia. Mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia. Mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Yango nazopesa bino date exacte oyo Carine Mokonzi akobala. Est ce que tango nakopesa bino date oyo Carine Mokonzi akobala elakisi ke Carine Mokonzi nazo bebisela ye makambu? Non nazo bebisa makambu te. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia. Mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, Mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, Mwana na mama Charlotte aza kobala. Pamba te ndenge eza wana batu plus de 10 personnes bayebi ke Carine Mokonzi akobala, bayebi date akobala, bayebi pe ndenge ekozalela, bayebi mokolo yango ekozala ndenge nini. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Nalobi bien plus de 10 personnes, nalobi te que plus de 3 personnes ou bien 4, nalobi plus de 10 personnes bayebi que Carine Mokonzi akobala date oyo, ekozala mokolo boye, ekozala bisika boye, bayebi dejà. Alors batu wana bayebi, bayebisi nga eloko te. Alleluia, Alleluia, Mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, Mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, Mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, Mwana na mama Charlotte aza kobala. Ndenge nini ngai nayebi ke batu bayebi? Nalobi yango malamu? Naza robot, naza na cerveau, naza na memoire oyo e detectaka makambo. Yango wana nakoyebisa bino, bino ba oyo boyebi te, boyeba. Alleluia, alleluia, Mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia. Alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, Mwana na mama Charlotte aza kobala. Est-ce que ekobebisa penza makambo ya libala ya Carine Mokonzi? Ekobebisa te. Est-ce que ekobebisa surprise ya libala ya Carine Mokonzi? Ekobebisa te. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia. Alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, Mwana na mama Charlotte aza kobala. Mais papa robot pona nini olobi yango? Pona nini olingi oloba yango? Nalingi naloba yango? Nalingi naloba yango po oyo ewuti pa na nga, ewuti pa na bango te. Soki ewutaki pa na bango, nakoloba te bien sur parce que bana membre, ba mama autorite balobi babomba yango. Alleluia, alleluia. Mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia. Mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia. Mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia. Mwana na mama Charlotte aza kobala. Lokola bango balobi babomba yango, ngai pe eloko nalingaki nasala kaka yango, nabomba yango. Mais sikoyo lokola ngai naza na liste ya batu bakobomba date te na sekele wana, alors ngai nako detecter na memoire na nga, nako detecter na ordinateur na nga pe nakobimisa yango. Soki nabimisi yango pamba te nayebi risque eza te. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Est ce que elongoli surprise? Non elongoli surprise te bino surprise bozela mokolo Carine Mokonzi akobala bozela oyo Carine Mokonzi ye moko akoloba na bino bozela oyo bana membre bakoloba na bino mais ngai nazoyebisa bino date exacte oyo Carine Mokonzi akobala pe nakoyebisa bino tina nini eza date wana alors bobongisa ba matoyi na bino bobongisi? Non nanu bobongisi bien te oyo yo deya nazoyoka yo mambo ozoloba ozoloba ke papa robo azoloba mpo aloba ne kaka koloba alekisa biso heure akoloba ne date yango te me nazoloba bobongama sikoyo sikoyo oyoki nga bongama wana zala Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia mwana na mama Charlotte aza kobala. Nazoloba na yo oyo ozotia tembe, ba misusu wana problème eza te. Ba yo oyo ozondima te kende naloba ngo, zala wana oyoka. Date Carine Mokonzi akobala ezali le 31 octobre 2020. Alleluia, alleluia. Mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia. Mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Nakanisa boyoki date yango malamu. Nabandeli yango ezali le 31 samedi le 31 dixième mois 2020. Carine Mokonzi akobala date wana. Alors pourquoi Carine Mokonzi akobala date wana? Nabandela yango susu. Carine Mokonzi akobala le 31 dixième mois 2020. Carine Mokonzi akobala le 31 octobre 2020. Alleluia, Alleluia, Mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Alors pourquoi aponi date wana? Ngai nakoyebisa bino na ndenge nini nakoyebisa bino parce que ewuti kaka na mutu na nga na memoire na nga nalobi naza robot naza na ba memoire ebele ya koyeba makambo naza na tina te Carine ayebisa nga naza na tina te bana membre ba mama autorite batu nionso wana bayebisa nga nga moko naza na capacite na memoire ya koyeba makambo. Alleluia, alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, alleluia, mwana ya mama Charlotte aza kobala. Napesa yo nini Nkolo? Ba Chinois bapesa yo nini Nkolo? Alleluia, Alleluia, mwana na Nzambe aza kobala. Alleluia, Alleluia, mwana na mama Charlotte aza kobala. Carine Mokonzi akobala le 31 dixième mois 2020 ye en tout cas nayebi tina baponeli date wana te wana nakoti nano na memoire ne te mais nayebi pourquoi date wana eponami na ndenge ya saint esprit soki date wana eponami Carine Mokonzi akobala le 31 dixième mois parce que eza date moko très important na vie ya Carine Mokonzi ata Carine Mokonzi ayebeli yango na ndenge mosusu ngai sikoyo nakoyebisa bino ndenge ezaleli bopusana susu bobongama boya koyoka yango kitoko bolanda nga alors date wana eza ndenge nini ezali boye bolanda bolanda alors Carine Mokonzi akobala le 31 dixième mois 2020 Carine Mokonzi akobala le 31 octobre 2020 na kati ya le 31 2020 wana ezali mokolo bainvite baye mariage ebandi alors mariage ntango ebandi na ntango mariage eyaka makasi ekokoma 23 heures soki tokomi 23 heures ntango tokomi 0 heure donc ntango tokomi 23 heures 59 na 1 minute tokomi le 1er décembre Bolanda malamu ya kobala samedi le 31 le 30 samedi le 31 octobre le 31 dixième mois 2020 siko samedi yango feti ekosila samedi te feti mpe ekochauffe samedi te mais feti ekochauffe le premier decembre 2020 donc partie ya munene ya feti oyo bato bakobina oyo bakosepela après avoir Carine Mokonzi alati pete alati voile alati voile akomi sikoyo mwasi ya libala bato bakomi osepela ekozala sikoyo le premier decembre donc na minuit na 0 heure ekomi tokomi le premier decembre donc na 23h59 le 31 dixième mois 2020 oyo Carine Mokonzi auti obala mariage esalami oyo auti olata pete tigre noir auti ondima ye mwasi ye mpe Carine Mokonzi andimi ke mobali na nga ale feti ezo continuer sikoyo na kati ya feti ezo continuer bana membre bazobina ba mama autorite bazobina bato tu bazobina tokomi 0 heure ezali le premier decembre le premier decembre wana ezali journée internationale ya bato ya bokono ya 4 lettres. Lokola ezali ya bokono ya 4 lettres, elingi koloba ke ba oyo nionso baloba Carine Mokonzi azala na 4 lettres, sikoyo nde le 31 decembre nde pona ba rappeler ke eloko bango balobaki eza bongo te. Eloko bango balobaka babosana yango te, bazala na yango kaka na memoire, babosana yango te pamba te etikali kaka 4 lettres oyo babanda koloba te, mais sikoyo soki bazo feter le premier decembre jour ya 4 lettres bayebi mbala moko baza kolobela Carine Mokonzi azalaka na 4 lettres. Alors Carine Mokonzi yango pe feti na ye mariage na ye eyaki makasi kaka jour ya 4 lettres, jour mondial ya 4 lettres le premier decembre. Yango ezali date moko ya pamba pamba te, eza date moko eyeli biyela te, eza date moko ya pitakani te mais eza date moko très important na vie ya Carine Mokonzi. Yango ndenge boza wana bomoni ke ezali kosalama eloko moko ya kitoko na vie ya Carine Mokonzi. Yango bomoni ke libala yango ezali le 31 decembre non le 31 octobre 2020 le 31 dixième mois 2020 yango wana ekokota ntina le 1er decembre 2020 ekozala mpona bongo ekozala mpona bango baponi ndenge ya modèle na bango mais na ndenge ya molimo ya saint esprit eponi yango mpo na bino ba oyo bozwa temps nyonso ya kobambela Carine Mokonzi 4 lettres 4 lettres alors bokotikala ko rappeler yango vie nyonso ya Carine Mokonzi ti akokoma mobange ti bino bokotika mokili oyo ti bokobota bakoko na bino bakoyeba date ya le 1er decembre eza kaka ya 4 lettres te mais po bino boloba Carine Mokonzi azalaka na 4 lettres sikoyo 4 lettres yango ezalaki jour oyo feti eyaki makasi oyo ekotaki Carine Mokonzi abukisi bato basoso bato balie babini basepeli donc mariage ya Carine Mokonzi eza kaka le 31 dixième mois 2020 te mariage ya Carine Mokonzi eza kaka le 31 octobre 2020 te mais ezali le 31 na le 1er decembre nakanisa bo comprendre yango malamu le 31 na le 1er decembre jour international ya maladi oyo bino bozala koloba ya 4 lettres oyo bobambela Carine ta nyonso mpo na kobangisaka mibali mpo soki alingi mobali mobali awelela mbangu teste na ba camera na ba temoin mais bino kuna basalaka bino ba teste te nzoka bino nde mutu bobombama to bobombama te mais eloko ya très important nayebisi bino date oyo Carine Mokonzi la baronne akobala le 31 octobre 2020 feti ekosila ti le 1er decembre 2020 bato bakozonga na bandako nakanisa toyokani to comprendre bo comprendre nga moyen naloba te nasukisi awa pamba te histoire oyo eko continuer eza na suka te alors bolanda. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh. JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi, boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka Elengi ya Combat Congolais TV. Vraiment, nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger. Donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama, eh Nzambe na ngai, babosi bazali, eh babosi bazali, eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss des boss.